Congo Check Check TV ya Simon Mutombo Congo Check Check TV ya Simon Mutombo. Mbote na balandi nyonso ya Congo Check Check TV euh, ya bino Darling Love yeyo la canon Ba mbote partout place bozwami na profiter na po na pesa mbote na le big boss hein, papa Sibu Mutombo depuis Allemagne mbote na yo euh, na maman Madongo la patrona motema ya Fioti Ngoma na Georges Djunga otetelake mafumbe ba mbote na yo vraiment ebele makasi esika ozwami toujours Darling Love na émission na ye vous avez droit de savoir po Darling Love apesaka po bino boyeba bozalaka na droit ya koyeba lelo na émission vous avez droit de savoir vraiment Lisolo moko ya pasi pe mawa. Comportement ya ba ya ba fille ya poto po bango balingaka babenga bango ba mama te ba fille ya poto ndenge bakoma ko reagir ba agissement na bango eza mabe. Ndeko na biso ya mwasi aza na Belgique ba ndeko balandi avandaka na Belgique na Belgique wana aza marie aza na mobali na ye. Ndenge ezalaka mwasi ya libala mais aza genre ya basi oyo amonela mobali ye azalaka na ye likolo ya mobali to mobali azalaka kaka na se ye soki mobali aoloba ye azalaka toujours likolo. Ndeko mwasi awutaki kobota aboti mwana akokisi deux mois ayebisi mobali ngai naoke kin naa na makambo fo nakesala na kin mobali mpe bon mobali amoni yango mpe mabe te eh. Ndenge ezalaka eh, mosusu azoya mpe asomba mabele na ye, mwasi aza na bafere na ye, mobali azala na bafere na ye, wana mobali alobi bien. Bandeko balandi nzoka nde kino ndeko mwasi andaki koya alinga garçon ya théâtre tellement bolingo ya garçon théâtre elekela ye deja basolola na bapel video to badegre amonela mobali wana etikala kaka mona ye ya live makambo yango ekokisama Lokola alala pena na mampuya ya mwana mobali wana, alobi te, il faut ekokisama, bandeko balandi. Mama na biso akumbi mwana na ye ya deux mois, baye ti Kin. Baye ti Kin. Azovanda na flat wana na mobali na ye wana mosusu na bebe na biso wana ya deux mois wana. Tala ndenge basi baza mitema mabe mwasi ya libala na alliance yango naza nga moko te na plateau naza na ya Gauthier business naza na Bendo lokola bango mpe baza euh, bato ya théâtre tosolana na bango nanu na eloko moninga na bango moto ya théâtre asali ya mwasi ya bato ya libala Darling Love akokondane nao d'abord mobali te mpo mobali aforsaka ye na makasi te Mwasi ye moko po mingi ezalaka oyo elobi euh, garçon moko alobala nga bi jamais basi wana boye ezala ndenge eza boye mosusu yo ozolinga ye otuni ye koza marie non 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 na marie te naa na bana mais toza na procédure ya divorce non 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 naza na bana mais tofanda na ndako moko te na mobali na ngai ezalaka kaka bongo bandeko tala eloko ndeko mwasi asali yango na kolinga euh, metitima soki okoki kofongola balandi nyonso ya check check tv bamona Ba invite na nga naza na bango na plateau ba intervenir nao na sujet oyo ya ndeko na biso ya mobali po aza na kati ya monde oyo ya art. Na kobanda na ye Gauthier Business. Euh, bonjour ya Gauthier. Bonjour, bonjour. Bonjour na merci na na ndenge oyo ya minga na plateau na susu lelo. Mona oyo ya liboso na ba fan tout oyo bazolanda ye. Bon, ba fan bazolanda biso eza merci po bondimaka biso na bandako na bino, merci po boconsideraka biso et puis merci po bokomelaka biso ya boreagisaka par rapport à oyo tolobaka, par rapport à oyo tosalaka quoi. J'espère que tolekisa ba bon moment na bino ntango bokotala biso na ndenge biso tozoloba boye ensemble parce que toloba toujours biso na bino mutu moko quoi. Merci beaucoup ya Gauthier. Euh, bonjour Bendo. Ah, bonjour la canona mpona kobanda napesi na mbote na fortuna vrai chéri mwasi ya bato ya fisto la cible maman chéri pierrette eh, na belgique wana mpenza maman chéri mwasi ya oncle na nga lidio Merci beaucoup Bendo. J'espère bolandi sujet na biso vraiment lisolo na biso ndenge ezaleli ya ndeko na biso ya mobali ya théâtre ayambi mwasi ya poto nde eza ayambi Jika mais Jika yango aza na bebe na ye aza pe femme mariée mais bazovanda na ye meme hotel mobali na ye lelo oyo ayebi siko analyse d'abord epai na yo ya Gauthier. Eloko ya liboso na ba bolingo bolingo ekomo perdre sens nango bolingo ekomo perdre sens nango bolingo ekomo perdre valeur nango hein to ba me bonzambe biso bato ya mokili tokomi olongola yango na kati ya bolingo eza, eza mwa mpasi. Biso nasepelaka na eh, monsieur Google S grave alobaka eloko mona nzembo na ye tobakisama te na molongo ya bato oyo bazofingisa bolingo ya bato bazonyokola bolingo bazofinafina bolingo ba compressé tellement que jus nyonso esili etikali nango epave pa eza pasi eza pasi mpo na ngai eza kaka kozanga bonzambe. Eh, réaction na ngai yango na kozanga bonzambe mpo neti ngai ndenge naza boye tala la canon bo excuse ngai ndenge naoloba ngai nakokende mpena na, na flamingo moko nafuti mpena mwasi ya ndumba nabimi na ye mpena nafuti ye mpena mbongo mpo eza bulo na ye mais mwasi ya bato abala natangi yango na Lévitique ekokima yango elobi Nzambe alobi omeki na mwasi ya bato abala omitimoleli libulu oyo okokoka kobima. Sikoyo liloba Nzambe moto elobi bongo, libulu oyo okoka kobima na kati te. Eza vraiment, c'est vraiment méchant mpona collègue na nga wana artiste. Donc bon, tokoloba kaka non, nalobi nano, c'est vraiment méchant, c'est pas sérieux. Et puis bon, na ndeko mpe ya mwasi, mponi bokosaka biso ke obala te? Mingi mpe bango mabenga basi na kisi ya yago te. Wana na oya nango te, nalobi na tobeni na de manière globale, tokota yango na bozindo. Merci beaucoup ya Gauthier. Bendo, analyse d'abord epai na yo na eloko oyo ekomi. Eza pasi, eza pasi mpona bandeko na biso ya basi ya poto. Oza na bebe ya 2 mois, oza na mama wale te, oza wale. Toyebi soki mwasi aboti, biso basi toyebi ndenge ezalaka. Sikoyo na mwana bato ya moke ya 2 mois wana, oya na ye Kini mpo oya kaka na mobali ya théâtre. Na bapesa mobali ya théâtre faute te, mpo mobali ya théâtre mosusu ayebi na ye te ke yo oza marié yo. Ba te, mais omoni mpena oyo ozwa mwasi na aéroport boye, bien bébé moko boye, boolala ni même flat ata yo mo. Darling, ya mosusu mwasi, ah, bandeko na biso ya poto nde bamakasi na procédure ya divorce. Akoyebisa ye mpe ke toza na procédure ya divorce na mobali na nga, mais ntango tozwaki, ntango tonga tokabwana déjà, nazwaki zemi, mais toya procédure ya divorce, nazwaki zemi, naboti na nga kaka mwana, naboti mwana, ndimi boye kolongola zemi, naboti mwana, mais ngai nabi toya procédure ya divorce, mais ngai alingi na kaka yo moti na ye déjà kii na mwana ngai, elakisa déjà ke ngai aza ya ngai libala na yo. Nzoka aza na mobali nde kuna, baza très bien kaka kindumba nde. Mpo na nini bandongo ya biso ya basi bozokisa biso soni boye? Kaka oyo ozolanda na Kini awa na mobali otiki na poto, baza na bango ndenge moko. Soki ye kuna aza na défaut, soki yo olingi ye, yo mwasi na yo olingi yo, se papa ye tala yo boye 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 boye, ngai nalingi ozala boye te, ngai nalingi ozala boye boye boye. Oza moto, aza moto, moto ayokaka, moto ayokaka te, aza nyama. Ata kutu nyama ayokaka. So mbwa aza obengene longwa, mbwa kutu alongwaka. Mpo elakisi ke elakisi nini? Oyo ozolanda na Kini awa, ye nde aza bon, aza na défaut te. Moto azanga défaut na mokili oyo aza te. Biso nyonso tozalaka na défaut te, se complétaka kaka. Place omoni moninga défaut, yaya, vandisa ye to pa papa ye moi na mbeto e nde osala nga na kaka bien te, omoni boye boye. So baza na problème, yaya, eh, bato baza ebele, badocteur baza ebele, bakosoigne na bango ye. Mpo ani boye komona mama na ngai na bebe ya 2 mois, ata na mawa mwana na yo bebe ya 2 mois kuna, ozobima kuna, ozoloba balégete, ozobima na bamai nde basi babimaka bamai ya kobota wana. Sikoyo oye na Kini, sikoyo ndeko na biso ya théâtre abanda kozwa yo. Ah, kasi obebisa mwana yo te, ata na bolingo ya mwana na yo mobebisa mwana na sanga te. Soki mwana oyo oboti olingi te, bongo mobali wana nde oyo olinga ye, aolinga ye te. Merci beaucoup Blandine Bendo. Ya Gauthier, olandi ndenge Blandine asali analyse na ye. Nazonga nano epai na yo, to continuer mpo tolobaki vraiment analyse oyo faut tosala yango malembe malembe. Eh, ngai nalobi ya liboso na ntango aye wana, ndenge Blandine azoloba awa, basala basombela kutu mwana yango berceau, batiaka nde na chambre, mais azoluka mwana wana ti aza nanu femme mariée. Mbeto yango balalaka wana, basolo wana, banini wana, azoluka mwana nde mpena alive. Aza mwasi moko mabe. Ozomona, problème mosusu eza nini? Na biso baartiste na bakini, tozala na bafiancé na bakini, tozala na basi na biso. Nandosepela na ndeko moko, ndeko na ngai nalingaka mingi, Charlie Vie de Loin. Ah te, ya nobwaka mwasi na ye ya kosakana te. Bon, mwana ntanga su kombo eza te, to comprendre. Lelo bazala su. Anotanga mwasi na, donc soki olingi no Charlie, miyebela déjà ke azalaka na ye. Oza comprendre neti nga ndenge nalobaka lelo, Glodi Lukala ngango métis noir. Ah vraiment, nabomba Glodi Lukala. Mais bato théâtre ebele bapandi bafoyer ya bato ya. Kasi yoka te, nga déjà bato tu bayebi ke mobali ya libala. Glody Lukala Ngangu métis noir ye wana hein, la, la, la femme du patron. Sikoyo tolobaka ata bongo peut-être kosunga bandeko na biso bapoto bacomprendre ke bato wana babala, bato wana baza sérieux. Donc côté na biso mwa ki sérieux nde ezozala te. Et puis comme lokola mo maladie mo Soso olobela, on dirait basi ya poto ntango bazalaka, peut-être ya Gautier asali film, ya Gautier atie numéro ya numéro na ye ya téléphone, akoya mpo soutenir ye te, makoya ke fo bozalaka na relation ya bolingo. Te, ngai esimba te. Ngai nalingi baje wana te. Nga tuka te, ngai esimba nango te. Naoloba ngo ake naa nanga marié, c'est vrai, naza mutu nalekaka. Peut-être ndenge nalobaka, moto akosepela nango, ndenge nasekaka, moto akosepela nango, ndenge nazwaka, moto akosepela ye nango. Tosuka wana ti tosuki ya miso mpe alingi ayedenga ayedenga, mais na ndenge ya bolingo mpo nayebi vino kuna te. Mais nga quand même oyebi vi na nga ke aza ne motu moko marié. Donc makambo oyo ezoleka na milieu na biso wana, nga naza vraiment contre yango makasi. Naosepela na nga nango te. Nga vraiment naza tokosa bolingo makasi. Et puis babolingo yango mpe, soki ezalaki 100, tomona kaka esuka nango na nzela. Eumela te, ekufa nango. Ekufaka nango. Bato yango bazwaka mayele te. Ndenge nini moke kaka moke mpenza moke nde continue neti ba neti ya bafioti ngoma na mama dongoma. Ozomona ke ça, c'est eza exemple, c'est à féliciter. Nde namona mikolo ma masa nanga Anse Luzolo, na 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 mare, ça va. Sundiata Manata, mare aza ti ngete so mare asa zongi. Aza mpona tomona bapublier photo. Omona Sundiata Manyata, donc ça va. Mais oyo ekabwani kabwani nango eza moke, oyo erésister na batempête, mpo oyo wana bavrai bolingo oyo natangi bakomo eza bavrai bolingo oyo ewumelaki te. Wana ezalaki kaka bacoup de foudre. Bamisusu mpe, bon, bazwaki bango na système ya balolemo na bamakasa na nini. Bon, c'est normal, ah. Toloba yo makasa wana nde balobaki atya na likasa e akeye pa mama moko boye babengi ya ye. Nayebisi yo, basystème ya bapoudre, baparfum, bamakasa na lolemo so boosola. Tolobaka vérité mpo tosungana. Tobi check check eza lokola ya église, tosungana. Ebele bakweyaki na basystème ya bamakasa na lolemo. Ozomona ebele basystème ya bapoudre, mais misusu mpe azani kaka bien. Mobali alingaki mpona nini? Mais ebele bazwaki bango na basystème mona yango mpe ewumelaki te. Basi mpe bazwaki mibali ya bato ya poto na basystème mona yango mpe bake mpe ewumeli mpe te, mpo ezalaki eloko ya evandaki na nini, misisa mpenza ya bolingo te. Evandaki na eloko moko spirituel. Eza yango délai so ezalaki 2 ans, 3 ans, bakokabwana na bango ti. Merci beaucoup ya Gota. Abi bakokabwana na bango kaka. Mobali wana alobaki mpona respect ya mwasi na nga, mama ya bana na nga, Darling. Photo bozwa ma eza ndambo, elongi eza te. J'espère metiti ma olekisela bino wana eza ndambo. Otali mwasi ndenge azaleli, mwasi kitoko. Oza marie, oza na mobali na yo, komo okoki kolinga kaka mutu moko boye mpo omoni ye na théâtre, osepeli na ye? Toboyi te, okomona mpe Darling ndenge aza boye. Ah, Darling apresenta émission bien, nasepeli. Non, Darling aza marie te, mais oyebi vi nini te Darling aza nango na nsima. Kozala marie te elingi olakisa te ke Darling ndenge aza boye aza na relation moko boye te. Wana soki oraisonne bongo, omikosi makasi. Eloko ezoboma lelo yango wana, mpo oyo elobi ya Gautier, mabala yango ezokende mosika te. Vraiment, omona kaka boye mpe bobalani awa boye, etamboli na bafacebook, lobi tozoka bopanzani. Oyo ntango mobali akomaki poto akimi, oyo ntango mwasi akomaki poto akimi. Finalement, bien faut bovanda na mibali na bino oyo boza na bango kuna na poto. Oyo elobaki bendo, bobongisa. Soki eza kote ya mbetu, boyokana, bobongisa ye, mpo ntango bato mibale babalanaka ya dialogue ezalaka bien mpenza makasi na kati ya couple. Donc ozoboya moninga mpo aza na défaut moko boye nde ezosengaki okende place moko boye. Ok, place kutu ozokende mobala théâtre, pasi oko oko mama mama na nganga na oyebi so okozala na bambanda 1000. Darling Love, mpo papa mokonzi amaîtrise, asouffrir wana na biso vérité. Mwasi amedia nde na nsima. Boyebi combien de personnes babenganga? Eza mpasi to bamutu oyo soki aza motema monene te, akoka maîtrise yo te. Akanga nga mpena nakoma mombaya ye moko boye, eza mwa mpasi makasi. Koboya mobali na yo te mpona mobali ya théâtre. Oka awa aza na mwasi moko boye, azopesa ye promesse abi ndenge soki ngai nakomi kuna, ndenge eza boye, towumela biso te. Soki atoboti mwana moko, nazwi mokanda, akoka kozongela mwasi na ye wana atikaka na kini. Botika kosala baerreur wana. Blandine Bendo, tozocontinue kaka na analyse na biso ya ndeko na biso ya mobali. Lelo oyo bato ebele mingimingi ebandaki na bana mibali. Mwasi aye. Aide yo, abengisi yo na poto, okomi kuna obalukeli ye boye. Mais lelo sikoyo toye nao na cas ya ba fille ya theatre, lelo ekomi un mosusu azui na ye mobali, mobali alingi ye mais azomona po abengisa ye na poto azobanga kosala ye ba aventure. Nionso wana eza na kati kaka ya meme lisolo na biso tosali, ezokoma bongo pona nini? Analyse d'abord epayi na yo. Mobali a consideraka moto soki azomona yo deja nde bosololaka deja azomona oke te moni mobali eh Kaka nde bosolola na ye deja ba te fio aza calme fio aza moins sérieux kaka na kosolola esololi na bino yo telefone na yo ofungolaka yango tantôt plutôt oza na ba heure ofungolaka ntango yo omona oza bambiasi na yo mo ofungola eza te osali bambiasi na yo soki omona bambiasi mobali abengaka yo akoka chaque jour place ya makelele yo ozala noka place ya makelele yo wana omoni bafie ya théâtre ozobala na pasi na soki nata na ngambo ya mibali en tout cas mibali nazomona baza na en tout cas mpo na nga mibali nazomona chance ezali mpo ebele chance ezali na kobebisa bafoye bato ndenge baoki ebebisa wana ozokɔta nganga mpo na mobali oyebi ke aza na mwasi ne ndenge Aristote aza na Zara bongo na France ozokɔta ke okabola Aristote na Zara, hein? Germaine Zara okaboli bango mpo yo mpo yo okokota wana bendo yango obengi chance te. Darling, eza bongo te. Eza na baoyo babali basi na basi, babali na basi na bango, basi bayaki bacélibataire. Eza nde mabe na baoyo baza kopanza bafoyer ya bato. Mais soki mwasi bolingai na mwasi na aza na ye célibataire, wana eza problème te. Ata Nzambe alingi yango te. Yo ya oboma libala bato. Ndenge nazala awa, naloba na Nzambe, nakolinga homme marié te, nakolinga homme marié te, mpo bakosala ngai, nakosala moninga loyi, bakosala ngai. Oyo baza na bango bacélibataire, problème eza te. Na bandini na basi oyo oza marié na poto, basi yango mpe badéfaut na bango eza ndenge nini? Soki azwi mobali ya théâtre oyo, soki atiki yo, akomi na mosusu. Soki atiki oyo, akei na journaliste. Bakosala kaka boye, bakosala kaka boye. Nayebi te soki bavertige yango nini yango esalaka bino. En tout cas, mpo na ngai, boyeba kovanda na basi na bino, boyeba kofanda mibali na bino, boyeba kotosa bango. Surtout bosala bongo mingi so mibali na bango so babaye bango. Bolimbisa ngai, nazoloba, bobangaka nde mibali te. Mobali akogangela yo te. So mobali agangeli, opesi 100 mètres. Oui, wana nde eza mabe. Soki ogangeli ye, akoexpliquer yo ke yo obengisaka nga na poto te. Wana eza mabe. Bolingo eza bolingo. Ata abengisaka yo te, ntango deja bolingani, bofandi ndako moko, respecte libala na yo. Na respect leki na nga Fortina vrai chéri, mpo bakutana na mobali ne Fisto la cible kuna. Mais Fortina vrai chéri atosaka mobali na ye, arespectaka mobali na ye, avanda mpe na couple na Fisto la cible bien. Ocomprendre? Basi nyonso bozala bongo. Soki oza marié, yaya, fandisa mobali na yo place oyo omoni ozosepela te. Bapapa ye place oyo nasepeli te ke boyaka awa, botiaka bandeko na biso mibali ya bathéâtre barancune na mibali ya poto. Eza bien te. Makambo oyo mingi bazokufa nango mpona bolingo, mpo mobali na yo aza kuna, azodépenser mpo na yo, azosouffrir na mbongo mpasi ya poto. Mais yo, soki bapesi yo mbongo wana, oye Kinshasa, yo kosala yango folie na mibali ya théâtre. En tout cas, botika bacaractère wana, basale comportement wana. Wana baodécevoir bino, baodécevoir bino, baodécevoir mabala yango. Ezosimba nango mpe te. Mingi mabala ezosimba te mpo ndenge bozokendela yango, bokende yango na ndenge ya mabe. Soki oza no célibataire, premier te, ndeko na nga, lingo na mobali ya théâtre na yo, bo ndenge botambusa bolingo na bino, ndenge bokobalana. Mais soki oza femme mariée ya respecte libala na, mpo oboma libala na yo pamba. Baza na basi tala ebele. Merci beaucoup, ya Gauthier. Tozokabwana déjà. Conseil nini okoki kopesa na couple oyo mpe na bandeko na biso oyo kaka likolo ya mbongo azondima sala ne n'importe quoi, ata oyebi ke mwasi oyo aza femme mariée, mpona mbongo, mpona poto, azondima na ye abebisa na ye, ye etali ye te? Te, conseil eza ke tokolingana na biso. So naza na nga libre, ye kuna oza na mwasi te, aza na mobali te, ndeko mpe awa azali na mwasi te, bakolingana na bango wana, toboyi te. Eloko ezosala mpasi eza ke biso tokóma kotia trouble. Babengaka biso balokola bato bateyaka bato. No, biso toko bateyi éducateur ya masse. Ozokoma soki biso moko makambo tosalaka na bapièce na biso, tokosala yango te, ezokoma mabe. Ozokoma et puis tokosenga na bandeko ya poto mwa système ya vérification ezalaka. Ozokoma okozala na mwasi na kini, aza ni artiste, c'est bien bon, bolingani, mais au moins sala bagarde fou, tindaka ata bato moko bakontrolaka ye na mosika, bavérifie réellement soki azalaka na ndako, soki abimaka to avandaka. Omoni, eza vraiment important. Neti na bon, natanga ata kombo, petite sœur propre plasma. Oye na ntongo, oye na butu, okute na pale. C'est-à-dire que amibombi na ye, amibateli na ye, mpo ayebi te, peut-être mutu bakopiéger mpe yo te. Tina mina mbongo ko yaya, azwa 300 $, olingelanga momi wana, oyeba soki aza mina mwasi ya solo. Biso mpe, bino mpe bandeko ya basi, olingi nga artiste, vérifie mpe ya solo soki azoba no ya solo, so azokosa yo. Oli bosukaka na batelefone et puis coup de foudre, oye kaka mbala moko na ye, nazwi mobali, bokei. Ntango akóma kuna, lokola bolingo evandaki na babase moko sérieuse te, bokabwana na bino. Donc mpasi ozozala kaka ntango biso baartiste tozopanzaka mabala ya baninga, tozotia trouble na mabala ya baninga, ezokóma mabe makasi. Ozomona bakosepela na mosala na biso lisusu te. Yango na biso tos'inscrire faux mpe totelemela makambo wana. Mais soki bolingo na bango eza nango ya sérieux, mwasi to mobali alingi mwasi to alingi mobali, bayokani, mobali mpe koto na kini azotambola bien, mwasi to aza na kini azotambola ne bien, bake mpe na kuna, avandi, azotosa mobali na ye, c'est bien bon, hein. Basi ya poto nde ere moko boye, eh, pardon. Merci beaucoup ya Gautier. Bambote, bambote na bafani na yo tu oyo balingaka ya Gautier Business. Eh, oyo balingaka nga déjà, nayebi ke na émission oyo baolinga nga, donc baosepela na ngai. Mais naopesa mbote, ngai na baka 5 ndako nakotaka wana, oyo basepela na ngai na couple Zagor Luta Diambo, oyo ya mama Charlene Ndala. Donc napesi bino bambote, napesi mbote. Ngai nabandaka coiffure, maquillage, Nasha Mavambuski, mona papa toujours en vert et blanc, napesi yo mbote. Napesi mbote na États-Unis na Merline Ngola, Ngola Merline, napesi yo mbote ebele. Napesi na Canada, ah non, la patronne ya Canada, baobenga ye Azmak la Canadienne. Napesi mbote na master na ngai ya ntongo, Iget Kamanzi HK, napesi yo mbote. Napesi mbote na papa qui a fait de moi l'homme de la terre, l'homme citoyen du monde, papa Arme Lourde. Nasukisi na mama Bokilo, Adrienne Nongi, Igor Nkolo, napesi bino bambote. Et puis, ah, nakosukisa sese, napesa ye mbote, la femme du patron, Glodi Lukala Ngango, métis noir, oyo avandisi motema ya patron kwa, napesi ye mbote. Et puis nasukisi na mwana na biso to na mwana na poto na Paris, Doria Masingei de Kasongo, porte-toi bien, papa et mama Temboko, bisous. Merci beaucoup Bendo, bambote na yo. Ah, bambote na nga, napesi kaka na beau frère na nga Fiston la cible, mobali ya bato ya Fortuna, vrai chéri, momo chéri Pierrette ibe, nafandaka mpenza kuna Belgique na Liège wana, mwasi ya bato ya noko na nga mpenza, noko mpenza, papa chéri, nabiyaki noko te, mais papa chéri, hein, Lidio quoi. Napesi mbote na Plasma, napesi mbote na yo moko mpe na papa Sibu Mutombo. Napesa numéro ya contact na ngai. Numéro na ngai ezali plus 243 090 95 46 64 84. Numéro ya Bendo yango wana. Merci beaucoup Blandine Bendo. Ya Gautier, namoni osi na ndenge oza eloko koloba. Te, eloko koloba te na ngai. Napesa kaka contact mpo biso toya bato na bango te, balingaka biso, tosololaka, ata tobetaka masolo na baconseil. Contact na biso eza plus 243 89 99 47 545. Soki bosa akosepela, toloba ata na bandeko, elamba ya soni eza na marché, baconsommer yango. Pièce na biso ezosala, ezotalema, elamba ya soni. Botala ndenge Géri Kamiende, ndenge ase déchaîné na kati ya film wana. Batala ndenge bapiero, Serge Patron, Blandine Mafuta bajoue. Vraiment toinvité bango batala film wana quoi. Merci. Merci beaucoup, merci encore na mon boss, hein, le big boss, papa Sibu Mutombo. Merci papa, merci encore maman chérie, maman Madongoma, la patronne, hein, motema ya Fioti Ngoma, bambote na yo ebele na Azmak la Canadienne, hein, bambote na yo Marie Kabala depuis États-Unis, bambote na yo vraiment, nayebi ke bafana Darling Love baza ebele kuna, soki nabosani te, famille Okito, oui, famille Okito na États-Unis, bambote vraiment ebele. Nalingi bino mingi makasi. Bozalaka branché na chaîne na bino Congo Check Check TV, bokozala de site. Mbote encore na Metitima, ozalaki na nsima caméra, ba mes condoléances, toza na yo toujours. Bozalaka branché na chaîne na bino Congo Check Check TV, bokozala de site check. Congo Check Check TV ya Simon Mutombo, Congo Check Check TV ya Simon Mutombo.